Bonjour fidèles internautes, bonjour, je vous aime tous. Salut Abino Sephora Kings. Il y a Tindika TV, Mikolo Pola pour retrouver Ngaï, pour retrouver Ngaï na Tindika TV pour s'abonner et c'est juste un bon bête à Tindika TV pour que vous avez des informations salut précises, mais réelles à Tindika TV. Je vous aime tous. Tindika TV, number one. Je suis un de Solomon a mis une goutte donc n'a pas le bambou témoin en boca ange caché beauté c'est fou raking sangoni moi en boca sangoza qui tourne au pan bâté bas sangoura et malamou paie à malonga des trucs tout comme il commet mélasco bah in boca toye bisarabino kangana c'est fou ra été nanzela kaya tindika été makambozo kene qui tourne au facha au salam sala qui tourne kasi lelo yo toujours bête à l'isolo nini na katia congo 6 beba luka 9 neba loa kaka 4 et comme kit et comme 4 les lots et retourne à faute et zaki anani. À la preuve, 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, et instant, où est l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, où est la langue, et Zalikosa la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 yes. C'est créé à Eden Store et Zali Kakamoko. Le sérieux. A quel na service qui t'a connu à ma cliente. Avec ma produit, il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à ma Eden Store. Oh yes. Mon climat bimbe yébam. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store. C'est le berceau des produits cosmétiques. Yasolon, produits originaux. Et yes, les alipes berceaux et produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret Yasolon, où il y a pour la maman moi c'est qui toko. Pour ce moi sur Benza Basali Koloula. Pour ce moi sur Mobana Kotala et Alembate. Pour ce moi sur Kotamboli, Masangasima. Eh oui. Il y a des produits qui sont dans produits alimentaires, pour Eden Store, il y a des secrets à cuisiner à maman congolaise. Ah oui, nous sommes tous les pays qui sont dans le monde. Pondou, Matembele, Ngaï Ngaï, Ndolé, Fumboa, Ndunda, Bilemwe, nous sommes tous les pays qui sont dans la cuisine. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na si sabilo kono sotie la kaye na mesa. Secret zali kaka moko. Eden Store. Mboka to mona ki tata ekolo eloko bande ko bele bande ko zila ete tata ekolo a s'adresse la population en fait à lobby to moni message on est bougé vraiment capital la biso bande ko babima ke zaki vena fête donc par rapport à message wana ndenge tata ekolo sila ko sala oyamba ki yango ndenge na yamba ki yango ne singo nyonso mwana mboka eloko li boso se peli sakinga ko supprimer décentralisation o ezala ki eloko moko ba bondela de Gozaria sur Rubéwa. Bon, mengo ya vie na ye mobimba. Ministre nini ya changer poste était bon gâté. Ya zakara aza spécialisé na décentralisation. Mais ceux qui ba supprimer ngo ba effacer ba longoli. Et ça quand tu es chef de l'État ndinga c'est pelle ça kinga ya ko diminuer ya ko longola. Tu ya ko kondisa gouvernement taille ya gouvernement na biso. O to ganga mikolo nyonso été misolo ezate kasi tala gouvernement mulai. Motola mutaza na vice na ye. Motola mutaza na conseil na même misolo ou tarawa. Bango va le bongo ezate na kata kesi mais on va foutre bango ou tarawa. Tala tina tala loko oyo et bomi mboka na biso. Tozo tala te liboso wa loko to ko sala et ko pesa biso. Moi loko moko boto et ko kitisa biso. Kabila c'est pelle qui copie ça.
bibonga ko pesa ba cadeau na ba o ba pesa ki bo konjo ba banda ko batela bozo bana ye na bo bomi na ye na bo yibi na ye alobi te akabela bango bibonga zipa bango misu batala teke o ba ko bomeza mboka la bango azu akaboli bete akaboli ba ministère na ba eteni mibale azu environnement tini kuna ndamu kina lango apesi bo azu apesi bo nyonso ane zaki po ete apesa bango kaka maneti ya molili ba mona ete ke bazo boma mboka bazo bom bazo pie mboka bazo boma ndé kona bango pe bazo zanga moyen ya kokomisa mboka na sika ko kokomisa yango kasi nga na beti longo na pesi longo na tata ekolo alobi ete akimina akitisa bongo ba ministère to ba ministre ba koma mukie na ndenge kaka tata kondo tiseke dia lobaka ete ya zalaki na mayele to mposa ya kosala gouvernement moko ya mukie kasi basala musala malonga to zala ba ministre be data ministre moko te wa kolaksa wa pesi biso makasi ata ya ide pesi ndeto kokanga bo pa fa tie moko nda zala posa sala msala poso to bito kota katana o ya kashwana basale lokote ye moko so mona deja ba o da basale lokote ba za deja musika tamo deja to zo attaque ba to FCC za teke ba to ya ide pesto to ba député ide pesto ya cash ba ngonde ba sumela biso na maboko to simba ngoka loka ba za ba tuna biso eza ya FCC sala ba kongole pe ba za na kashwana pro ni to zo boya bango to za na posa bizale na bango ala te système na bango facha zo boya biso pe to zo boya yango nengona na pesi sulongonya apeti susu sete na mabotali penza ke lasi o ba ndeko na biso ba epis to bele la kamikolo nyonso a été bato babundisaka Congo lokola ba epispo bazate tala bimina na ebimina polele ba komiti na likanisi ete ba ekolo o ezayi ya bango eza na mukumba la bango to eza na kati ya katolik bango ba futa misolo pe ba pesi pe ba dele ba botu ba komi kokende kofuta minerva pamba te balobaki kela seza ya pamba bango ba kozanga moye ya kozwa misolo bomoni siko etika o na ebisaka bino ete katoliki ndenga bande kokose biso za kapebeni ya babola lelo yo alakisi biso za kapebeni na posa ya mbongo ya babola babola oyo aganga ka babola mamo ateka kalipa koko tangisa mwana na malula te akokoka kotangisa ete soka kotangisa bongo na leta te bongo na malula kotangisa bende metango yo kotelema liboso vite biso to yaka tosunga ka babola biso za kapebeni ya babola nani akotangisa bana babola facha pesi babana babola ndingisa pesi bango bosenga ya kotanga kasi mino bokangeli bango nzela batanga te ebi abeti susu li solo na makambo tali penza maponomi bandeko balela ki balobi ete o akosalisa maponomi te aza dictateur apesi bino posa ya kozala lokola ye tokosala mosala lokola ye akosalisa baélection na 2023 akopesa biso ba identité toyeba barubero baza banani biso mpe toza banani donc kimia ekota partout bautaki kokanga 5 généraux rwandais o bazalaki na gouvernement ya Rwanda lelo ba se retrouver awa mpona nini bomoni eloko nini bango bande kotya motema yamei bamba te bayebi ke bango baza na bagénéraux na bango na kati ya armée bakopesa ordre bakolanda bango kasi lelo yo tokomi wapi bata maboma batondi na kati ya kisasa awa e bautaki wapi kabila azalaki presse ya kokende lubumbashi kosala nini sikoyo lelo na kabila eloko ye alukaki mpo asilisa akomi kokima yango tozoloba akosilisa yango moi la mboka ange kasi ya to le blapé moi maraba bon bande to le bito to mona ba image moi suko tambola ke ba bon ma mo bakangi bango kuna ba se déguiser ba loka ba to bon alors que bazala ba armé ba msu bazala ba carte moro to moni ba sudo ba tie bango maboko to ebite to kokozo moi éclaircissement par rapport au monde ko to lo baka wa ba ande ko la biso ya parlement debout ba kosaka biso ba pesaka biso ba sangalo puta ka singa penza na ndimi bango ko banda lelo pamba te ba bande ko bela likamboyo bo fongola miso bo tie liso likwa liso pamba te kabila si akotina kacha bata maboma zui ba to lokola biso malamu boye akomisi bango bata mabonga biyoso mona motaliboma abomba misuni ezala peto abomba semuna epe ya pembe makasi motaliboma na $3,000 na kati ya poche akuta motaliboma na pistole motaliboma na motorola po akosala nango nini kasi nako yosala bandeko o nyonso bakobunda etumba lokola babiso bamibatela malamu pamba te tokomi na etape oyo tokomi penza na ngonga oyo tozwa penza bonsomi na ndenga solo lokola tata ekolo asali penza disukulu penza ya malonga oyo ebimisi si biso nyonso na bowumbu ya barwande o azalaki kokokamba biso na mokonzi na bango moko ndeko na bango kabila azalaki rwande tolongwe na maboko na bango tokomi siko na maboko ya biso moko bana mboka bakongole oyo bakoka mpasi na biso nde koza nde bandeko oyo ya biso moko ndenge wana na koyebisala bandeko nyonso liso na bino likolo liso oyoki mwa sango moko boye ata eza ya lokuta ya solo yebisa baninga nyonso ekoki mpe kosunga biso lokola sango oyo esungaki biso balobaki ete bakotisi bato ya maboma ebele ezalaki ntina nini
Nengwana nazo singa kaka matondo mingi na bandeko nyoso o déjà basi ba mipesi pe ba ba yoki mposa ya kosa elamboka to ba yoki mposa ya kosa elekolo na kopesa penda matondo mingi na bandepute o bazui mayele bonzo mayele te po FCC kufi po Kabila kei metan bozo zo mayele on a pona kotonga mboka na bino pona kolobela mboka na bino to za na posa ya bandepute pe basali motion moko DG ya SNEL bakangiye to na posa bakanga DG ya SNEL DG ya SNEL azo nyoko la batu ya mai kutu koloba te ba mai kenda kenda me les lois qui ont sabotage, je vais vous jour chef de l'État, il faut le faire. Kata courant, il faut le faire. Il faut le Congo, il courant, il faut le faire. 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 Na komini boye basala ki boye pona robenga moto akambaka komini wana yako yebisa biso ezala ki boni pona nini olobaki te avali kambo esalama tozana batu wana te kasi lokola bino balobela biso bozui likandisi to posa ekosa ila lelo mboka boboyi kosa ila kingakati boboyi kosa ila Kabila bosa ila ngona ndenga solo tozoyamba bino pona buzoba te to tolembi te tolembi buzoba wana tozoyamba bino po tosala soki majorite moko ya betise te kuna tozana posa osala majorite ko ikotonga mboka majorite ko pesa bana mboka ko lia majorite ko kosa la gratuité et simba bana babola batanga. Moi, je suis ange cache la tomoni ministre, ministre mon quoi si koloba été à ko démissionner té jusqu'à ce que famille politique na et ko si là ko pesa nzela. To éviter to ko luka to zo mama loba to intervention na. Ministre on a za innocent zo banga Kabila ko démissionner. Yé mon quoi yé bité azané démissionnaire pa mbaté et lisango ané zalaki nango pona coalition ko zala ministre to ebongo ba pesa yé zalaki po coalition zalaki yé mon quoi yé bi. Et d'ailleurs, pour la coalition, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Le lobby est en train de se faire. FCC, Bakabouani. Tant que Bakabouani, c'est que Bakiti peut être en train de se faire. On joue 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 en train de se faire. Bazo bangi sa biso lokwane bande mabunda yake awa akosala plani asali plani yao comité d'âge ngone sala ngo wana za binoko basala kala to banga kali susu te tozo kende train c'est de marer osaka no kotina sa train banyatu otikali hein mwana mboka ange kashi la tomona ki ba des ordres to ba troubles ali ko sala manangamu ya pays du peuple tomoni kuluna ba kuluna cravate balati ba kuluna balati ba cravate balati ba fesse banali ko bunda ba peuple ade na ngamba i de pays na ba tous susu no ba tendance belé ba sile ko mais mwana mboka ba benga général Kasongo ba tuna ye ya tsegi ba ye ya tsegi ba nani ba kengela palais du peuple wana soki ba zaki ba policier te ba ya tsegi ba nani pona nini ba to ba koti na kati ya machette na ba na ba veste bango musala bango za kanini bango ba tungisa ka ba pandisa ngo ba journaliste so ba kota ba boy ba journaliste ba kota ba so kota ba kuluna ba tuna Kasongo sino te ki na recyclage ay ba ko sécurité za kanini ti na policier za kanini policier za mutu moko ko tiela kati ya batu po ebom ebom abom sa batu te za mutu moko ko tiya bo kengi na kati ya mboka ko se la biso sécurité ko tiya bo kengi ka se soki policier ko ko tsa kuluna tiki journaliste libanda bon mona te eza ngambu ya ya general Kasongo ya za la ki wana ndenge nini aboto li ba journaliste téléphone ka se ko tsi ba kuluna lokola ba chaleur na ba minduki lokola ba camarade ya chaleur to eleve chaleur na ba machette mais ba journaliste ba za ki menacer wana foko tuna Kasongo nga soki ko batu ba za ki pa so na biso ba journaliste ko sa ngana pe to fundi Kasongo pona nini asala ki sécurité na biso te azu ba kuluna kotsa ki bango na parler du peuple ola zo ba pandi sango kotsa bango ya azu ba kuluna en cravate na ba machette ba chaleur na ba minduki chaleur azanan asa généraux te asa capitaine te asa policier te na munduki asa na ngoni en tout cas komi soko to komi kotuna Kasongo abande ko sela na musala azo sela Kabila azo sela mabunda azo sela biso to sela nan. Mon amboka, ton moni pe chader à Sili Koloba été, à Sili Koloba moi, le moment après discours à Tata Ekolo, à Sili Koloba été, le discours du chef de l'État sont responsables, à l'objet soyez responsables plutôt à nos acteurs. Donc, tu es bien sûr à Sili Koloba Bongo pour la nini après discours à Tata Ekolo. Bon, tant que ça, on va manger, oh, il y a ça, ça là, comme au monde, il y a Zande déjà, Zou déjà, Moukumba, il y a assez à Bomisa déjà, Bateau, Bomisa, il y a Monisco, Zolanda, il y a Aroye, Bissabiso, ce qui est le roi Ngaloban, Bissabiso, le roi Tata Ekolo, à violette, ce qui a violé le bilo quoi, dans Sangala, Guinabino, Bonamounet, c'est Guinabino, peut-être, on a des poids, Boy Baro, Kasimoto, Ngan, Yassan, la Bino, Moula, Mibale, Ako Bonde la Bino, Bonde la Kachadar, Bonde la Kamabunda, Bonde la Kabila.
bonde la autorité morale, bonde la kaye mei, bonde la kaye mandefu, ti bambou la bemi balé. Moi na déjà relobati, moi na déjà retambolade. Mais kasi bato na nzala na mambou la mi balé, ba rozala boni. Bato la nzala na mambou la mi balé, ba rozala. Nzala ngo ya pamba te bato, bazangi lo tiliki, bazangi na mai ya komila. Soki to beto tambola na bakomini ya engoma Kinshasa, boko mula ba yende bakolela, puna makambo etali lo tiliki. Ba bakole makambo etali penza mai. Kasi to koninga ka kobanza ko sepe libala wana. Mbate libala ngo ana mutandimisa kibiso etaki moko tsekedi ye mutandimisa kibiso lokola biso tozaki na confiance na eto lobaki ete ye mutakosala musala malamu ye moko azui mokumba ya ko gérer batu na ewana kasi totika kito pesangi bango be misu to pesi pe confiance me ye moko atali atali mokumba za na ngo ya le peuple d'abord nan batangi malamu te kasi wana catholique na FCC basangeli epo ete bana bana batanga te kotali koto mambo ko lia ko lobate kotala nzela biso no somola gi lolenge nini nani mère ya sangala gina bata peper de pona ko freiner banzela biso moko to tambola siko yebsanga ti seke di fala bonde la kabila ye mei bandanga bambula boni mandane si la preuve sa bato tango ko ya o matali susu na campagne na epo yebisa biso susu na sala kite po kabila bande fo kala gina la sala te mona mboka one za distraction chadar ya kende ko lala bongisa ba dossier ba preuve na ye asana ba makamuni bili bili kende ko sili sango politique penda ameka ko pesa ngo mukongo pamba te akozoa susu mukumba makasi so akoti na politique ti kakota susu na dossier ya judiciaire kune ko pesa penda ngonga mulai ngana ko pesa etoli aluka ba bilembo na ok ne ko samba pamba teto sito fungoli bango bazwa mayele pona nini tango tata ekola kota ki amande ko bongisa prison pona nini amande ko bongisa prison mwana mboka ezali kaka na ngambu ya shadara teto moni ko lisanga bonganga asila ki pesa susu lisanga kufa kota ko mona ta akufa mama akufa azoluka simitia ba kundai lisanga ko loba nini. Alors bien, après, ni conseil, toi, maloba, tata, école, assise, école, bah, le dimanche, alors bien, t'es allé coup d'état constitutionnel, n'engambe les sanga bonga. On est qui on est. Les sanga bonga, azali na Kabila, c'est comme quoi? Kabila, zone nommé Badi Banga. Azo nommé parti bala badi banga zali na fonction. Badi banga, maie, bazo la mse na chambre là, le côté moi c'est papa la muka bache chibala. Papa la muka bache chibala. Azali flou. Azalaki wana, azalaki na ibonga bazu mususu baba kisa ni likole. Ibonga na wana baba kisa likolo wana likolo na chibala. Ya azaki olala. Ye lisanga bonga wana sa mona lemba. Pona ina lemba ba voter li soutien. Lisanga bonga batanga ta communauté pour ni. Asi akota na kati ya poto poto FCC et bien azo so conscience te ga ezangunga o ye pa ko ikote le mata to sopele ata mai poto poto wana ma linko tambo la bo soto wana lisanga bonga zo luka place o ba ko tele misa e. Il faut aller bapé dans ngonga oyo eza ba politique bango basala na ba kabila te so komi na air ba tia ba pesa batu bibonga to ba nomé batu o komi ko ba n'importe quoi po batanga komo no ba ye ba keyo za la kabazu ba pété o bonga biso to zo sala to zo tala biloko wana te to komi na posa bo senga ba e o baza na posa e ko sunga mboka ba e baza na posa e mbongo te pa mate to bi sanga nga ka misolo makasi na misolo ko pesa te ya ko pesa ko kabali so komi so ko bimisi ngo bo justice zo landa batu lokola mbwa. Nomination à formateur, nomination à formateur, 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 Ozolenga yo na zolo babati o bazana makanisia ata ba chef formateur o ko somba tali pa ko avion exacte tam so ta ketcha bo ko zalate po madusu pe mbongo bando bima ba ko kanga ngote me yo moko bando ko banga ko bimisa ngo ba ko tiko bimisi na yo metang ba ko senga yo beta biso kon grandi lo la mabunda ko kite o ko mingo beta mundo ko ma ko fe beta mi na parler mali kolo ya nini kon grandi mbongo bimi e lo ko sala mite na yango na bande ko bo banga na bino te mangamo fachi ye mo ko abine nyon sala e pi nga za wana na bandeli. Azoge bonga na ewana bokondi wana apese yango na tata Nzambe. Yende a dirija lobina sawa bankosi baza. Ngai moko na kokokate kasi mayele o ya zo sala. Makambo to bolamo ya zo sala. Eza yeta eza kolonda za kati ya fachinda zo sala kati naye. Kasi pone formateur likambo moko mokiende boko kolela. Mais to moni pe petition mabunde komi lobiti. Na jani mabunde. Akokoya na yete se to ndimaki ke comité d'ajour aussi mbango mona mboka to ndimaki tel bituma lobi to zala kinga na yo kuna na parler ba to mona ki lolenge nini chalaire yakina ba minduki ba yaki penza makazi pe bazo bongama o eza susu na zo bisa na bande konya so lobi deja ba lobi ba pesi bango mbongo ba pesi bango ba machette lobi so ki ba sali trouble ba kokanga ba kanga kasongo parce que yende mutaza mukonja la police po ataba to na ba yebele ba kolika la police na makazi te bazo kota kuna lolenge nini.
Ce qui est taliban, mais na katia palais du peuple, na katia ndako lobe, bazo kote na ma machette lo lengi boni. Ba mo ba kontrola kanga ba journaliste na bande la kapa ba te biso kuna benda, ba kontrola biso makasi. Kasi ba ba nkulu na cravate ba kota ki lo lengi nini na ba machette. Yangwana tozo yebisa na bande ko nyonso lobby. Bon panda sango oh bon partager bande ko ya PPRD ba si ba bongami penwa na ba machette ba yena ngolo ba yaki na ngolo bi mi bale mbale lobi e mokolo na ba yaki na ngomi bale mbale lobi ba koyana ngo 4 4 na mtu moko donc bon bongama ngana zo senga na ba yo penza batala ka ndi ko Gilbert Kankonde yonde penda na peso mukumba pa mateka songa ko mikobangi sabiso ba kuluna ba kota ki ndenge nini kasi yonde penda okoti ya penda mwa eloko e komona na lobi pamba teto za na posa batu ba kufate ngonga wana si kufi et c'est le qui ba congolais oyo bazo kosa bango na 15000 francs ya pamba ba kotinda yo boye mikolo ane reko makasi mikolo penza pe makambo za sundenge za kite ba kokanga yo mikolo 15000 ba okende ta la famille na yo longa madongate kota la mama nga nzole la pamba azole la zole la mwana ba pesa ke 15000 la pamba po akende ko boma batu 15000 la pamba po akende ko zokisa batu na mwana na bande ko nyonso boza boza na conscience tete tata ekolo ase a pesa ki biso bilenge apesi biso nzela alobi ko facilité jeune nyonso elenge nyonso za na bosenga ya kozwa mbongo akotia ba moyen nyonso eza la facile eza la teko za la ozwa experience ya 30 ans ozwa experience ya 5 ans alobi ko tia ba moyen nyonso makoki nyonso po ete moimbo ka nyonso azwa makoki ya kozwa ta ko defa mbongo ati ya mwa kabina e asala ateka mwa magazin na e asa abia ko pesa makoki pamba te nanu afongole libiso ba izini te kala mingi te tozo fongola ba izini tangu FCCC ke na nguka kana mula moko ata mibale awa akosela biso mwa mwa makambo kasi na bandeko o bazo kosa bino na FCC force za lisusu te pouvoir ekeyi deja pouvoir ezonga ka lisusu te kabila zo kosa bino na ba 15000 bokende ko boma na bino bande bino na bino ba congolais bozo boma na likolo ya mbongo pona nini na bandeko oyo nyonso bakoya ko soutenir mboka na bango lobby bazala kaka ikenge pe bapanza sango oyo nyonso fidèle internaute on vraiment la souka émission la biso mo na mboka to koluka to zoma li le basuka bi pona bat bonza po so ko contacter yo ba ko zo ndenge pona bat bonza na po sa ya ko benga nga WhatsApp langa ezali +243 82 82 544 +243 82 82 544 56 nde eza numéro nanga ya WhatsApp na ba nyonso oyo ba mesani kolanda biso na zongeli deja makambo yesu supito zaki mon koroso kasi na zongeli deja to zongeli masoro na biso na mama Sephora lobi lisusu na banza to kozata lisusu na palais du peuple mais to zaka ekenge po mikolo bato ya nani bazo kanela biso na mama chef de bato ba panda kazango disekeli bango yo ba benga biso ba journaliste disekeli bango yo to kata kata mama chef nde to komi kubanga ba bandai ko komela biso ba bito tambola na bouquet bi pamba te bazo luka biso kasi ba kozwa biso te motabate na biso nkolo to sambela razia va to bimata nga na pesi kaka jogo la pulga na pesi openda mbote dans Lubumbashi molandi monene ya tindika tindika na pesi rifin ki sombe papi keli bazali si ya chaîne chaque on a si ma caméra na pesi bino matondo mingi pe na pesi Mike Zola jo wala penda sala rapa bi lili ko mangai pa yo bozomi to kutani penza lobby di susu na bandi fidèle internaute comme vraiment la souka émission na biso merci pour la bilo bande ko nyo so jini ba ko ya ko ema biso na 4544 de gens pour la bande ko ba jingo na te to li ba ko te ya ko ema biso bombe ka ko panza sa na bande ko ba jingo ka te e ko sala vraiment malam bo sa abonner massimo na 4544 de gens e ko sala vraiment malam cha ko cameraman na ngai na bo sala ba e toujours te mai vous allez au papa dans monde pe na bo sa nyote bande ko bande 4544 de gens to monne vraiment la massima on se dit au revoir à la prochaine.